Basili. Maman. Donc, ce qui est dans zate, moi si on monnaie au mekaye. Donc, et là on dit yo Luka, ce qui est dans zate Luka pas naï. Luka moi si qu'on dans zate, yo meka moi si qu'on dans zate. Tonton moi si. Ya comme meka là yo Luka, meka moi si qu'on a. Doti. Osé gra. Papa, quitte la dans savon liquide wana. On va regarder yo telemia. Na boy na mama tu na parquet. Na boy na sali kam ngani na osala camion makala mais yo osala kata mort. Tonton moi c'est nini? C'est nini tonton moi si. Ngai na ndako lokoko tolele un violeur te. Ozokanga. Un violeur na ndako na ngando lokoko tolele te. Mwana na ndako sali objet na yo te. Papa kaka ndengo telemi boy. Tonton moi si. Bima. Tonton moi si. Bima. Na tata mo sina wote. Etali ngai te. Tati. Etali ngai te. Tikaye. Ko traumatiser te. On no traumatiser atala na misu. On no kotela na kutana yo. Totolemi tata mo. On kotela na kutana yo. Sala nini kasi bona sala malamu na ndako tata. Bima. Papa. Dati. Olinga tena benga na police ba ko beta yo sikoyo. Dati. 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 Bima. Moi si. Bima. Bima. Ça va te pas maman na kende kasi tata. Ozana tata to ozana mama na yemba ngo petela tina ba hote. Soki okuta na bango na baba, ka ko luka bango na baba. Na bibi mama ndako na ngai papa, vala sala mabe bima. Bima. Na bibi bima. Tata moi si makambo solo te. Dati. Yo mtu. Dati. Ah. Dati. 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 Kende pa na bimi. Vous avez pas beaucoup de temps. Assassin. Pourquoi vous écoutez pour lui? Pourquoi vous n'avez pas capté? Hein? Ah mais que malabon. Pourquoi toi parce que vous voulez le battre le? Moi aussi. Ça c'est le loco. Yo na ko belle ça la chose là, tu na ko belle ça. Je pas aussi maïté Ernest. Ngai mukutunga kutuna beti ye bambatana se yusan de konanga na kosa no makambo te. So mwete so nanenga vrai, so na kiyuma. Eso kiyuma pona nga so za yiyo fa kosala. So osali yango ta bengani. Sike foko bimana o consommer pene fraction na yo. Qu'est-ce qui prouve que wa wandeko? Nini laksa? Alande konote pe si la ona la tata mo sinote. Parce que yo osele osali te ba bengane li yango. Au moins te keza kizoba. Popona nga fa kosala ngo. Sérieux? Kende sengena ka parler pas tata mo. Nga ina se pas tata mo si Ernest. donc mon on a ti aba nova ne bo depuis quand la vendre boîte la roi enviarane yo da mon ro bien zo le roi mobali na ye c'est que certainement on va ça bon quelque chose pour nous oui sengena c'est pesa ngata na vendre te pas na bino na sala te na sela bino tamo musala to ke na na libu te mamu na sela bino tamo il ça faut pas na bino maman na bino kasi na kombo la rata atana mo te yo sala ki boyi pa na biso Ernest ça pour na permettre ngana vanda te est-ce que bien ki boyi za métier te za métier te
et ko aider ote na vie et ko aider ote lelo kolia lobi kuna olia te pe na olinga te ngana fana na ba otinda yo lamba et pa na biso esimba te sala nango eloko te abe sala eloko musala zo bezalaka te epe sala te nzela kaka na vanda naza na esika okende te esinga na yebi motu nga na yebisaka osola na iya yekisa ba famille mama balakisa te abenga na ngai ayebisaka nga ke famille ya mama na biso ezalaka te ya papa ezalaka te yebisa ta mama na bino na kombolaka ta eza kaka po na vanda kaka naza na esika kokende te nga naza na ngai na motu te nayebi motu te na mokilo kaka tata mwasi na ngai na bandeko na ngai wana enes yebisa ta mama na bino nakombola bino ata lupango na ntongo papa na bino azala na bamituka ngai nayebi kosuka mituka malamu walai garçon mo courageux dacosta na vie faut qu'on doit apprendre eloko ekoyede yo pour na 2 jours te pour na reste ya vie na mobima nga na proposer yo na kotika na garage ya pire munanga mo boye garage siko ede yo yekola ta métier munanga mo boye oyekola mécanique wana ekoyede yo moni soko yebi musala no ya mécanique wana ngona maboko na yo na mutu na yo ekoyede yo partout pour laisser libota na olobi soko boti bana pour ça ma nyonso oyo ekoyede yo na vie po kimona musala eza métier te Enes osokelanga mahote nga na yebi misala ndako na ekoli yango banda bomwana makambo ya bavoiture nga na koyeba te nga natangi te kuna komona boyi dakosa oza mayele pomoni bato misusu bayezela na ndenge okotata classe te bato misusu so batindi ata na coin bapesi 500 fois baisi sala calcul 3 billions na coin bo oyeba te mais yo simba bambonga minene osali pe provision ndako seke oa déjà dans quelque chose na mutu na yo ovandi sa mécanique non bien na boyi te obi malam ça kasi boyi avant manga na makambo ba fatire wana nakene nanu classe oyo efungami ya ofele nakota nanu classe ya ofele comme ça soki nayebi après na qu'est-ce que makambo ya ba voiture pour maman obaki na botama na 1972 ndenge tozokosa 2019 boyi na toza dans 2019 siko naza déjà na 30 ans d'accord moni bana classe ya mama âge ni bon ekoma kamba âge kuna babeza kaka ofele ete mona oza boye so esenga yo classe il faut ba formation siko na minute oyo navanda nano epa na bino na kombola nano libanda na bino kasi nayebi comment ndako na biso fonctionnaka na kolinga te ozana ndako na biso lokwa domestique na kolinga te eza mpona bolamu na yo dacosta kovanda epa na biso eza nango assurance à vie te assurance à vie eza koyeba métier moko na maboko classe eza bazoloba jamais que la vie appartient aux intelligents non la vie appartient aux courageux et aux violents maman na bino obenga nga ndoki mama biso obenga ndoki te tika mosusu elongi na ngai eza ya bana oyo baliaki ndoki na bomwana nga nayebaka te ok garage ok garage na garage osala bien tokeni eza nango Papa Richard, trop c'est trop. Trop c'est trop, ne peut vivre bonité. Il faut mon la vendre à finga ngai. Na bota kate. Non di makuto ba ke bobo takate po ngala mobile nanga to tamboli na bopito nyonso to keba se ba examen tout. Tout ça bien. C'est que ngana ndé mutu to bota kate. Comment se fait-il ba otia kaka doa na ba on elongi na ngai? Que y a des héritiers, il y a le pango, il y a biloko nyonso surtout il y a Omar, maman zo ko appuyer ye, ne papa tikele maloba, ndenge ya kufi ya des héritiers, ya kuna za so héritier biloko tout ezali awa na sa na bima. En tout cas trop c'est trop le quoi na obota na ngate. Omar a la solution. Oh. Non. Maman Thérèse. Au moni histoire ya ba couple, est très complexe. Makambo oyo ya ko finga mwasi ya ndeko po azobota te c'est archaïque. Ils ont biloko moko dépassé. Hein mon frère? Et puis l'incomble dans ça, oui, on peut comprendre que maman est une vieille, hein? Azana na ba mentalité na bango wana. Mais grand frère là va te, mon frère. Comportement là est très bizarre. Il crie par-ci par-là. Donc naza héritier tout ça. Alongole ninga na bilamba to munda, boake ninga vares na ye mutu. Mokonja vares abambi nga na vares na ye. Abiye a olongwe pa ba parents mkoye so olonga loboko tata. Poti lelo so fanda na loboko tata. Nga na lobana loboko pa parents de. Richard.
mobali nanga moto apesa bango nzela oyo kofinga ngai. Non, c'est pas comme ça. Étonné un peu, donc la Teresa Favant Sabiso pour allober la Morambo. J'avais appris ça. Ceux qui ont fait la salle, je ne pense pas qu'ils font la vente sabat. Bon, on est dans l'aventure de Richard et Teresa. Écoute, après ici, non, qui nous gagne la famille. Non, ce n'est pas comme ça. Je le fais. N'a comment le rôle grand frère, il y a lava. Lava, on m'a petit frère, pas n'angai. Hein? Maman, vous donnez un exemple à maman. Est-ce que mon toit copie que sa maman pouvait aussi la bêtise ou c'est lava. Mais c'est lui qui orchestre tous ces histoires. Parce que tant qu'il y a lava, on a comme un rôle à l'équipe pas n'angai. Est-ce que vous faites ça, papa? Non. Est-ce que nous n'avons pas de ganga? Papa Richard. Papa Richard, nous avons dit que tu vas beaucoup le belé. Tu vas associer à moi na boye. A ozwanga bokilo na ye. Aminga ta quelque part baluka, babongisanga basalisanga la bota. Mama koyaka ofinga nga ya. Nenga na yebeli maman Marie-Jeanne. Exact comportement na ye. Exact comportement ya lava. Donc c'est ya lava qui ya lava na maman pousse na nga. Mais c'est ça. Abeta nga simba. Et puis soit moi mais l'aime tout temps là que vous même la bête peu film. Ah donc maman za coaché et pas ya lava. Et puis ya lava comportement na ye. Moi je me suis croisé avec Yvette Matondo. Moi si Nzambe a lobby yango ya no mari. Phrase oya sepela omisa mnonga asa héritier. So héritage yango ezalaka wapi? Alors mon cher héritier asa besoin mwana. Mon cher, d'abord. Je dis merci à ta femme parce que après c'est une confiance en la cuisine interne nabino. Alors si cela te dérange, moi je vais beaucoup regretter. Parce que quand ça brûle chez toi, on a kimiate. Et là au sala ezali on me kako faire comprendre et pas ya lava que azam kolo akoya koteka trouble na ndako oyo te. Hein? Akoya trouble te parce que yé pas na bande ko na ye. Alors dis-moi Omari, ce qui maman Thérèse appelle ake ayebisi bande ko na ye. Est-ce que ngana kende ko bisa na bande ko nga? Faut banda wana. Na kende na bon que boya gangi la Thérèse. Elle est agressée. Asa agressée. Richard, non. Faisons la part des choses. Faisons la part des choses. Tant que vous kende ko yebisa bango donc c'est comme si ngana kende ki na yebisa. Na gangi li ya lava. Pourquoi? Nana zoti na bino. Na basi ba kana ngana ito soigner. Thérèse zo pesa kama nati. Mais justement, et loko nazo linkande na loba yango wana maman Thérèse. Ezali ba bokilo ya biso ba bantu ba se comporter en c'est toujours comme ça. Pour ça le problème tenda kuna bino atmosphère beba, ce n'est pas bien. Harmonie conjugale. Et c'est là où net liki. Faut battre lango. Ce qui déjà beaucoup ko se tirailler boyer, ti romona et ça a bien été or ni famille na yo, ni famille au mari. Bazana droité, il y a que troubler tranquillité na bino. En tout cas, moi je te demanderai, il y a continuer que vous allez patiente. En tout cas, l'un et l'autre, tenez-vous main dans la main afin de chercher cette solution. Olingate, troisième personne à côté. Sinon, vous allez bien dire. Mon ami, tu dois faire un effort, il y a que discipliner, il y a lava. Donc, trouble fait, il y a lava. S'il a besoin de son héritage, il est là dans la parcelle que papa a laissé, qu'il reste là. C'est pas tout le temps qu'il y a cette femme qui est tranquillement chez elle. Je pense que la posa fuga kwa déranger le katenda kwa. Tu dois savoir. Ils ont soigné dans l'idée. De mon bakasinga ndena bota tena nese. Baza pe na droit. Ngana passe na motema na. Comment l'évolution? Ça va? Hey, Ernest. Ah bazume misanga ba bibende, komisanga ba bibende. Ah. Ngana mwana singa tata mwasi pardon na zonga na ndako. D'accord. Mwana ndako na zena nka kolamba loso. O bana so na ndako na musala mote. Musala na yo za awa. Comme mali bende lelo lobby eza subongo te. Comme yo mono mobongisa ma bende wana bato so ba mo memela yo. Adachi moko loba c'est pas na mutalakisio ko loba yo wakabeli ombisi. Soki na ngina pouvoir ya ko aider na moyo mususu da Costa na ngana supporter te na tika yo na ba eta oyo. Esalinga bien te ya ko sangi mutu ko bana olalela. Balongola ki yango ozola la mikolo awa. Eza risquant. Ça va. Zomona. Ça va. Non, c'est le moment. Souffrir les lots,
pour lobi ozwa mouchoir ya kopangosela moto ocomprendre ozosala lelo eza métier ekotikala yo vi na yo mobimba okoka kolesa libota na olobi mpo ozala motu oyebi bien ke otangi te métier oyo na maboko ezala maître boni patron kime maître boni yo mambo osala ebele nayaki otala ye quand même nayeba évolution ndeni bon azokundaka bunani me nde aza nde malili to il faut comprendre azalaki na mambo ya malini maître okamaka nao te te aye te ayina mambo malini to mais bozala landela ye nyataki frein simba frein tocha huile po topompe frein simba frein ekete na embouillage ke malembe je crois ayekaki na baclé nazongende na branché na parce que nana cousine moko azaka na Londres nana la sédoise atini mituka moko ezali na besoin sikoyo nakomisa ye chauffeur parce que nana azoya bientôt na badécembre nga nalingaki nini ayekola na kobongisa omoni kokumba ezalaka vraiment pasite soki avandisi kobongisa aza na facilité kokumba nazomona dacosta aza vraiment makasi te na bamisala ya mécanique oyo nalongole na charge oyo ya mécanique ayebi dango akochange chauffeur ezali yebaki to motuka tolo pane okosala bonene comme ayebi babi wa miki wana soki azwi mituka na la sédoise ekoyede ye mnana ye bazokumba ye otambola na ete esala ye bien nayebi te bon afito afini ezaka ayekola mosala nga aza na nga nanga akodeseki ndenive Anderson a mis à carré mais solité mikolo moto moko bien mais nazo comprendre te décembre ngoyo nazole la nazona kitana sunga ita kitana na ngana ngira poson to sisita nazo busi kitana nini OK ça va ça la chogas tata ça va d'accord maître ça lo za na moi souci na ye vraiment na bena na posa na ye aza te za base mama toza partout mama toza batu bapo mutengo yaka tala ndenge papa kufela tala ndenge mumu na papa ndenge kufela papa bimina tongo ke musala bazwa ko bengo na po ke mbano akufi na boulevard obebo impe moto kau pau tao terera le quoi batu ne papa saka crise akufi papa kuta kufi libongo mara ko kufela ndenge ni ba français ba biboy imprévoyant n'a jamais regretté. Imprévoyant n'a jamais regretté maman. Faut tout la canne to kanda. Moni bata mongo ba kufa pamba. O moko za pe na volant embouteillage. Bo beta pe binzo ka sa kufa kina yi. Mama. Omar a mutu ya mbongo. Faut tout ba ko protéger ba bien Omar. Biso mbitu me protéger parce que moi sine eloko aussi aloba déjà wana. Communauté de biens. Do ba sangisi ba bien. Oya ko sangisa biloko moi sina mobile. Oui, communauté de maman. Na vandi na tongo na bengi Ibrahim Kalemba na États-Unis. Na bengi Ibrahim Kalemba na bengi na José Nondo mille esprit na Montréal. Bangona Ibrahim Kalemba. Babi na lava. Il faut qu'on soit prévoyant. Il faut qu'on soit prévoyant. Il faut José Nondo na bi il faut Omar asala déjà testament libéla. Le kola ba boti tena mwasi na ye. Yango wana. Acha kombo na yo likolo. Njuzi na ngai. Acha kombo na nga déjà po ankake ya kufi nga na hérité biloko wana na nga na bandi ko boko lilango yo. Mama. Biso ngai liboko. Isiko yo loko za mama to ko sala boy. To kende na yo. Nga na ko batama. Bo ba ko ba no te amoni. Nanda ko mari. O te amoni. Omoni déjà boye yem de otina mama na bango te. Nga na ko batama yo sala ki mama. OK okoti. Ovandi si Omar si moi sino azalati. Ovandi Omar mwana ngai. Na ye kote. Liwata ngo yaka elobaka te. Mwana ngai. Bino batambongo bokufa kana bino pamba. Au moins soit na volant, soit na douche ou soit kana bino ko beti ba ko. Bebo li akuka. Okwei moeto yeba na biso. Exact. Sikoyo asala testament acha kombo na ngai. Que aujourd'hui si moi je ne suis pas là, mon premier remplaçant valable, celui qui doit hériter mes histoires, c'est Lava. Boya ko zobilo ko na sanini abandi ko boko longo mama na ngai. Moi c'est na Teresa Lava ko kanisela ye soki alingi. Amoni Lava na ngai lave kami makambo yo jolo ba eza bena njela. Mosi wana aza mosi mabe. Amoni mosi malamu eza lokola naisi tombolo ndenga zana ministre Diengo ya fondation Marasa
ayebite famille ya mobali na ye bajo osepelaka na yango baboti mwana na bango mpe libota ya mobali esepeli ya mwasi esali nini esepeli na libota ya mobali ejo oloba moyalanda na ye ezate kasi oyo soko ojo oloba ya jo ya bato zokosoba abunda nanga te yo mokolo yo oboti yo oji mwasi te sayo kisaki ngai eloko na osala mwa mwasi soki omara kufi eloko na kosala mwa mwasi soki omara kufi na kosokola ye te na kokata ye kovo akovana ngai moto na kosokola ye te yo ezande yo héritier de ça yo za grâce ngai nde moto na za mama te héritier singat navanda nanu natuna nanu bayade ingo bayani marimbo yo stope likambango za ndenge nini kasi ngai na moni tosala bebungo ngai makana kokende toke na yo tikali ngai na kote wana titolo ba mokolenga te eza mokolenga po mokolenga nda famille nda balamela ke soso dimanche katango bakolamba wana soko ngai na sisi yo kolia ta benga imaka motuna te yo ozwaka biloko memeli ngai po mana ko bimasi ngai na bilione revese ngai na ko bate botela ngai na bola abati na bola ngai na bola kasi pona ngai sika beti ye ba bola wana kasi tita be boy mpo mutambanga te akatesama soko titesama na nkomba la radio moi si wana akale bola Ezate! Vanani yo lo kwa yo ngola na ndaku na mito ngola la kaka mbe tuwa kwa yo moyo ya tu tumbo na butuka na kamnyao yo lo kwa tumba mbe tu na ndaku na mito kwa lala ngo ngaba kwa na biso ya YouTube bo na tuyo zida bimbe yo na ngwa pan yo zida Oi, a gente só na caminhada o mula. Yaka mwana na Nicole nuka oyo na ko sukola na boss oyo na ko bambo vite Bresla eza awa na kata omona na ko nyato pena na obigi po mutukeza na frente voleur biki yambalo na lelo na libanga ya kasusu na ko bimisolo pena na oyo pena tuwa oza pena. Maître, est-ce que quand vous demandez vos conseils? Bon, comment on a injecté? Comment il déjà pour noyer? Le mec dit pas passer là, non, maître, maintenant quand on côté dépannage, dépannage à Nîmes. C'est vrai qu'il a, je vois que on a coach na chez. Le quoi il va point sur les andés nini. Mais quand tu c'est nga izana. Papa sala na ofuna. Boss. On a injecté. Honnêtement pour voir qu'il y a une affection. Mais on a réparé un peu tout et le monde non est démarré qui répond à la parce que la fait la forme matinée, il va être là-bas sur le voir le wapi Dacosta Dacosta yo yo toi Nasaki na diba isaki kana na mera baba baklo wana msuna okena ngo wapi balisa kasi mutu kana kuna babi yo ko mutala bataka mutale salima awa ngo si bosani doit oui tu wana keta ba ni ba opinion et la liu ça doit écrit bosso ndenge maître ndenge moni li bozo évoluer ndenge moni bozo évoluer ko sila lelo te a bonde sila kanka awa to démarrer le bina tongo odana papa quel est ça mama pine kuna naze ko to nde 8 mètres
faut za rapport dans le ça ma tende moi c'est que na sima kuna tala bien tali banga na boy kwela ona manga tali banga na si nano mola kwa sima longo la to mi balé sala ni ka oyo ke longo da costa oh bino to mi kiwa za kama ile kwa bien fongo la pas 10 points na ko misena donc to démarrer après ko démarrer ngana obengo na episode comment et fermé c'est bon non la peut $100 moko pour mais mettre faut pesa après fongo la na pona fongo la pona boss bien ni ya chip quoi ga anga trick na ngaya wa mettre landela ngo pena malembe soko moni le compliqué o ya awa otuni ba finaka awa mine de pays ba après fongo ko passer c'est bon donc $100 pour bango de bazawa faut pas comment quelque chose là bon na beta tout na bibi sambon comme ça on a tiré moi OK bon j'ai confiance hein ah t'es boss qui togo musa nana OK d'accord yanga 8 yanga 9 on a ça mais oui tu as 9 yanga mais tanga 12 na pata yo tama comme demi yanga mo to mettre yanga 8 wana papa yanga ba 8 na pesa da kosa nzambe nanga bino bota demi pesa OK de roue petanga 8 à plat ya manette za wana demi so uta umena na garage ko boni buto maintenant donc nous Allô? Dati? Papa, yo mto yibi ya téléphone te. Dati? Dati? téléphone taba mususu ozotuna ngai yambi téléphone yo ozali mobali osaleli woni si azala bana mibali te nga nazokanta mwana mobali wana aza koyamba nazokata na kati bayibi ye téléphone nazoyoka ye ndenge azoba tika mama tikanga na yamba yo oza mwana mobali yo soko yo loko nyo osali mpo luka ndeko na luzoba boya nini oyebika kolata chenete olati yango lokola babenga nini ale barakuda eloko mama longo ozosala te boyebika kolata ndeko nake banda avant-hier moto akei ti sikoyo Maman. Donc on là tu as lokola mutu asa bongi mais obongi te. Boni boyoko. Maman, tata la bino azate. Quand même biloko tata la bino a tikeli bino. Bo soki boza bato mayele boza ndenge ni. Boza tamayele. Hein? Bonelo ngana wa zo tumbela bino to msona zo kolambela bino. Ye ko tata akena kata classe mais 1 plus 2 ayebi. Mais yom to zo ke banda tongo. Ba ko tuna yo 2 plus 2 zo tengela nga 20. Ya au moins il va maman na kan ngama ki boni maki moko maki mi bare Oza wapi? Kata ngayo. Oza mabe. Ngaye nataka te. Hériton ka boye. Hérita famille, chérie Fama. Na bomba ndampo na venir hapana. Vanda Zales. Bana ngana bana pemeli, kiba mtu ya pemeli. Tango na longwe pa na yo. Nazwika. Na bengi petit frère. On a parlé de na garage. Ngabis bon débarras. Pour parler. Combien? Nga naza héritier ya famille, naza héritier ya famille. Mbongo elandaka ngati na mbetu. Nga zoka babola batelenga na kate mobola azoluka mbongo na pasa zozwa te.
Rita famille Indie. Fanta ti formula no tembo constant comme na chérie. Banda na Fanta mi soufflou. Tango na kota siko na masanga brun. O benga masanga brun hein. Si t'es. Rita famille, mon bel un boss des boss, prêtre. Maman est mec. Na bombi ya hotel. On a bombi ya hotel. Hotel toko qui est tout que 3000 francs. Puis ça na compte sur la poche. Ça mélange indi. Ya na tembo. Faut concentrer. Ya la na Fanta nanu. Na se concentrer na Fanta. Ngana mutakanda. Omoni lisolo beto na bi nazana ndeko ngai. Papa arinzeza. Mbala nana pombo. Abisa na bilanga lava deko kolongo na ba. Landa ngisika to fa famille malembe kiti ça. Fongola misute. Mais ça sous. Eh non ça là. Atati na suko maman no meliso. Rita famille. Comme mila boendeni. Na za Rita famille. Ngambongo landa ngai. Ngana famille biso batiso banga ngai. Yesolo. Lava. Nabi avant ya pa na bino 50 bakupia. Omar abilanga ya lava nabi Omar munoko benga na appel à Bamba. Eza déjà 30. Akopesa donc nga Rita famille banga ngai. C'est que ngapena za moi c'est Rita famille. Oza moi c'est valeur ça koyeba. Sili na bongi na vie. C'est que téléphone est combien? Chérie Lungu. Oza pour ce téléphone? Même toi. Pas pour ce téléphone. Toke victoire. Pas pour ce téléphone. Toke victoire. Pas pour ce téléphone. Toke victoire. Ça m'a bouillé. Tika bon masanga. Maman. Bon, maintenant, je crois qu'on a fait nos confiance. Et Yanda Kongana Kosa Samisala. Et ça va m'étonner qu'il y ait un tiré de nos Moutukananga. Pour salir beaucoup ça dans la voiture. On a récupéré voiture bien. On a démarré les voitures au démarrer. On a démarré tout ça qui a batterie. Totali batterie voiture. On a changé batterie voiture au démarrer. Puis bah petit mot un point là où la tête va bien non fait Moutukoyo. Bah kocha. Bah koki kocha non machine dans Moutuko. Et bah bengi l'électronicien bâti machine. On a constaté qu'il y a mémoire. Comment expliquer que les gens ont ma mémoire? Ma mémoire mais comme il a problème de mémoire, qui a tripoté là-bas? Maître, jour où on a fait un contact, on a tiré à la carte d'Acosta. Écoute, je ne suis pas là pour nous discours. Pour trouver une solution. D'Acosta! Naza vraiment désolé. Je suis vraiment désolé. Naza n'a pas confiance dans Binoté. Alors, mon problème. Bonjour papa. Yo mutukana utikana na contact na usaki na mungu. Papa, na lobino yokanga. Yokanga. Bon na sala na mungu. Ça va être no bossa na l'histoire. Na pesibino 3 jours. Messieurs, na pesibino 3 jours. Si on a revenu awa na juste solution té. Oh non, ça la beau regretter. Vous risquez même dans le garage d'amener vous à l'avenir. Vous trouvez une solution dans 3 jours. Dans 3 jours. Dans c'est bon. Au cas contraire, ils ont trop tard pour la vie. D'Acosta. Contact, on a fait ça que jour où on a fait ça. Yo, PC contact pour Nani. Mais Aïbino Moussala, Tabango, Mitanga, mémoire en Moutoukane, ça combien? Mémoire ça combien? Est-ce que Simba qui coûte Nani? Contact Simba qui tombe, qui nous démarre. Te na changé qui tibele ziwana ezaki ya côté kunat. Omoni? Na changé ka pinete. Moni. Ne est-ce que na changé qui pinete? Na changé qui pinete. Yako ça? Nga seni, maître seni. Mémoire est Koufi. Mémoire a dit pour Koufi, il faut que ma mémoire à Sika. Alors, il y a 3 jours, Aya, mémoire à Moutoukane. Au cas contraire, on a libéré. Pas pour l'anime. On garage, oh, il est à l'ibotana. D'accord, on a Zoaki, on a Mawa. Il y a Ernest, il y a la Ravé Naimituka. Anderson Aïmbi. Il y a Zoaki pour la garage. Comment on a un problème? Nous n'avons pas de problème. C'est même passé. Il y a ISTA. D'accord, qui est un frein à Pamba. Ok, le on frein, ok, ça l'a embrayage. Mais quand le bâtiment, je fais un bâtard. On a habité ça bien. On a boyaki, on zoye, mettre la boyaki.
nakolivre okili yo soki mutuka bato ya netoko landela dakosta kuna tala ngai kuta ata carte mémoire kuta te ya téléphone oyo nayebi mpe c'est bon carte mémoire ya mutuka ngai naoyeba ngai soki kuta makambo ya carte mémoire Ernest moto azala na bacarte mémoire aya atyela ye na carte mémoire ya mutuka etambusaka mutuka yo zongolaka moke yo zongolaka moke d'accord ça etali yo okende kesukolanga cipo wana kesukola cipo maître ngama mbona ngana ke na ebolonga bapine na boye yaka mutuka wanko est-ce que zeki tata kobeta miziki kutata omali ngai najoka mwa nayebi te to mpe yo olingi otinda ngai esika nini mpo bajaka mokumba na ngai yo nde mona na ngai wolela vanga koyimi koyomba vanga yo olingi kopesa ngai mbango te na nzoto oyo ngai najokoka na kotambola te mokongo soko na ti boye natali miso na ngai na se mpo natumbwama likolo ejobonga te mpe mbongo uta nabengaki yo te omani najo oyokaka yo moko yoka na mongongo na ngai mpe okangeli ngai motema mpo nakopesa ngai mbango likambo yango nini Mais maman, Bongo. tu m'appelles, tu me dis que je suis malade. C'est vrai. Ngai na lobi na yo tete. Omani na job. Lobi te na kota la yo mpona. Na kota la yo mpona. Mama oyeki. Na kota la yo mpona moko. Na kota lisusu la yo mpona. Mabalanga na ngai. Combien? Ah. Oh mama na tinde ki ombongo. Yala vayaki. Abi mama zobela. Aisi mama zobela pese $200 pesa yo OK hôpital. Lobi yala vayaki on attend chéri. Abi mama zo télématé azoka bien tazolela mkongo pasi. Fakende radio. Ça c'est son travail. Na pesi $200 na bi pesa mama kende no ki asoma pata lo sota fofa tana ndako. Apeso kende hôpital. Ça c'est son blague. Banda lobi yala vayaki dakute. Écoute maman. Maman. Aventure très bien. Oui, que va aventure. Non, ça ce n'est pas normal. Là, ça y a rien à faire. Maman, il dit que ma PC est bongo, mais il y a aussi un copain qui a un bon pour qui n'a pas un bon délai. Mais pour il va ah, c'est maman peut-être. Ce n'est pas bien comme ça, maman. Oui, commissaire dit, n'a pas beaucoup la raya là, n'a pas beaucoup la yuge, j'accepte, mais pas y là. Mais ce qui est que bon, on a comme c'est la sépélité, la sépélité. Mais encore c'est la service en haut. N'est-ce pas, c'est lui le grand frère? Ce maman Zobela, une fois occupé maman. C'est qu'il y a la valie bon on a ndengeli maman. Bon, alors moi ya yanga la koma ya, na koma ya o mari ya koma lava. O joben kala o tiri bozo. Yo kamoto te mama. Mbongo za passe mama. Mbongo za passe. Yo kanga impa moto yo andiki ko yo kanga ite. Mama ça faut tu Nazaki ko elaka. Ah, makongo ai. Na ki hôpital. C'est quoi ça? Balobi na ngai mama. Oh mari yo comme là je ne suis pas d'accord. Maman yo yabaki na hotel ya vaya. Ngai na yebi la comme ko te la vaya ka walo. Soyez là bas ça là on encore pourquoi? Ah, c'est pas facile hein. Ba ba tu t'as ndako $30. Ba kela boum ba kela c'est le mbawa. $200 en bon garantie. Il ne peut pas se permettre comme ça, un bon moment on va dire. Maman yebite moi sur ba muninga zo bela papa ta yo moko. C'est qu'il y a la vasu mbongo na yebisi yo pété. C'est quoi ça? Yebisi peut marquer pour maman ça capable. Bona maman yebite mbongo ebimaki pa na yo ngana yebite. Aya faire so pa na libulu. Ngai nazaki na alaba. Loba ye ngonga nini dejer bajo soko jaye makara baka ngai na lobi njuzi likambo nini oyo mama ba masa na ngai ba peri ngai bor lelo na tongo na moni akei asombi prato atima ki motoba abetango pao na kopo. Wow. Oui, l'argent facile c'est comme ça. Aux gens la souffrance te souffrir na te pose yango au sein de l'autre côté. Au termino kabwe. Bon yeba peso $200. Ndeni ta ko so ma plateau maki. Asala 10 maki mbala mako. Quelle folie. Quelle folie. Be maki mi bare.
Il y a malade des athées, azo qui parle, le bas transport. Il y a malade des athées, transport. Bah si qui descend là, ce n'est pas mon problème. Je dis, ce n'est pas mon problème. Thérésia, ce n'est pas mon problème. Je sors tous les jours pour chercher l'argent. Ok? Là va pas qui constate parce que ça mon colo. À mon amour il bosse là. À ganga partout. À ses héritiers. Ce qui est héritier des amis. Qui héritier des amis. Donc c'est que la simana ya baba para. On risque même dans le pangoteka. Le baka ça héritier biloko na yonde. Ne mama kuna. Maman Zela Ziana ba. Héritier ngai na botala. C'est $200 hein. Et Teresa, n'ose pas acheter. Tata bongo ngai na kokupe wana nini ngai? Ah, likambote ya mama yo. Mama Zela. Mbona sa nini? Yo tika bana kende. Mbongo wana ngam na pesa kwa yango. Hein? Mama bongo. Mama $200. Ato peta kabilo kono na koya kokoya. Bona na ngombe komite. Là va on ma charge. Omar ojo sakanga bongo poni. Ozana posa de. Maman yo te noto mokela lava tu la lava ozo sala ngai bo. Na bango omela na bango. Na yo na lava bolingi bobo bangai. Lava nini na miso bangai. Mwana na hot. Mwana mwa libosoti. Kama. Ah. Bongo te. Likambote ngai. Loba na ende bongo te ngai te. Likambote sokola va. Pisi ngai bongo te. Na kuvo be. Jama kazi na ndoto. Jama kazi na ndoto. Una soko. Bota usoko latia. Ikambote. Na bota usoko latia. Jama bako na pose. Pisa ngimba. Jama yotika nano ko nyaruma ko yo. Pisa ngai nano mbongo tena mabako na pose. Pisa ngai mbongo. Mala monte. Na pia ka fo. Pia yo no bo jaki mbongo boni. Na. Ojo tuna ngai nani na vanda wana nani. Solo wana lava na ngai bono kami mona na ngai ya yambo beyo bato mosusu lokola ba esprit babo mo sa zeri muku bayo kera ngai mawa mpi yo moto na boti yo le bakate yo za mokola omani yo bosa makango pona nini Ukana kinga olongoli makona awa papa wekinga ina to bela mpe okay kuna mama lobina ya kojwela yembongo bapisi yo $200 pe o dwi wana lobi ngai na sa yo te na lobi desa pisa ki yo $200 te mpanga na kota radio na hospital na ekogavi na lobi ngali ngalukuta te desa pisa ki yo mbongo te na kindoki ngai na mama na uti kitambo magasin parce que ba joueur ya vita bazana Maroc lelo mukoko bateza dio paduko mpunga Nelson Munganga Zadio Kazadi basani yoni bamsinga lava est-ce que vous avez Jean-Marc Makosu na bitozana awa na kitambo Jean-Marc Makosu attaquant incontournable la vita tu as na kitambo awa skani tu as na Glodine Bonda na Dijon poto vanda tu ba nito ko sa pona vita lobby babina nga bo sava promete nga bo sava Jean-Marc Makosu nga na keno pas petit frère na ngai na beta matolo et puis non sanini nazo ko rejoindre na stade abina nga promete okay pa yo na kebo mari na kuto marati mosi na kubanga mimi na kubanga wana akoti azu $200 apesi kabila ngai kende lia kende komela na zwimbongo na kebar na kebar na melisi ba master jamais kutu na kutu ni suite lobby tana juka mbongo na kimi na ngai na melisi ba master ba na héritier ngabi quel héritier bobe na quel héritier héritier ya famille ngabi voilà pour na bangaki pour la banque pour na komikoka héritier ya famille nde na fandi si bango pour na plaisir pour ba belaki nga mingi to melisi no mon lobby na kuita makasi kandengo melina bango na $200 usisi mbongo nyoso bona tika nini na tika mbongo ngana ko te ba na tika mbongo nzakumba eminso kokela na lava on sangeli mi emi nyangwe kawe
ngai moto na bota ona pisi yo naissance na mokili oyo na saani na mabena na jwaka yo lokola mona suko kasi mona suko yo te mona suko mana mpe yo kei koloba te mama alobi na jwela ye mpango kuna to okoka kotambola te odwi $200 epaya te esi mpe odwi mbongo wana omelisi bato toboyi te yoka ngai nanu lavado nako odwaki mbongo yango matolo na yo ngai na yo lelo oyo omoni ngai nalali mpongi te mpe odwi $200 okei nango na bamasa na yo omeli olei na bango mbongo esili na yo moko za mokolo mpo za mwana mokete bakoki kolakisa yo makambo ya mokili te mpo odwi mbongo osisi na $100 ete mama ye naliaki na baninga sa yo jo mo sa mpo ojo obela wana te omani moto asengela obenda kosungaka ngai yo te mbongo ayo mbongo ayo mbongo na mbongo okendeki kosekaka mbongo na nkombo na ngai te mbongo na nkombo na ngai na regrete na beti matolo na ndenge na ngai kongo pia kana te na kopisa yango sana du yo betangai na jo vandaka ne sukulu so asiki ko attention so asiki no sabe na 4 jours na ya suti ola yo kambote yo ko ya te ona sango du yo salango ngai na koyoka mpasi ya mokolo boy kolonga nyekile bikambote yo kuvenga yo pendingo jo kende wana me komine yo pe ko ya te tango ko jonga yo moko mire isaka no mali apisi ngai mbongo na ngai ya moke njambio yo kolia te njambio moto na ndenge na ye na bomo na yo kende naza na no kuti mpo o mali aboyi ko pisa ngai mbongo mpo na mbongo wana na ko mo se monte yo asi ko se monte na fuyo ngai na fuyo ko se monte na fuyo abe $20 apisi ngai na fuyo du yo ya kata ngai binamba ngai mo sina ha ozana ngai mabeko ngai na sawa yo nini makambo na onyo ngai na kata ya kaote na ba fatika kuti na bongo na njambe na kolomba awate ngai lokola nazana mono oyo te mpasi na ngai ezate kambotela bato na bela beko mpo mwana joto mbokela ngai kuna aboyi kopisa ngai mbongo alobi te mbongo yo kokende nango na kosomba mino na radio na ekografi obe mbongo wana likambotela obike pata na nkombo na ngai te na makambo nakotloba komo no sute me yeba ngo kino bona charge na ngai nyo no mari bona charge parce que ngam nazali kwa garant donc naza garant ya famille et puis ngam nazali autorité morale ya famille ce qui nous a dit c'est moi ce que moi c'est moi njamba kokata yo njamba kokata merci fazer na badingi na kota kuna mwana mta osakane la terre petit ce bozala maboko milai na ba garage na bino et pas na ma osuki afadase voler ça se voit quand on a besoin de ça moyibi ta nous obeta misu batu muso ba yiba biloko na bango te naza muto ko sima biloko na n'importe comment te oyibi nga dokela mbona ngate petit nana ni biloko na pani musu au moins ça va une mémoire comment ça hein kanga mno na ko nyata yo yoni bon si comment il a mémoire na ngani do changer yango olobi et comme c'est tinda comme ça ce qui pas na bimi na ndap maye et ça souffle chérie nini je vais te faire souffrir nini yango papa ok je vais te faire souffrir alimenter tele mana ko fa mturase wo poni abadana se mais amoyibi obi kana même mutuka na garage na keba sa lo msusu a changer la mémoire na démarrer la garage bien na comment dire boy mutuka kati moto mais comment maman mais moi en voiture asika mais je te dis c'est un voleur, c'est un petit voleur au tel comme on a mal là, mais je m'y dis. Vela papa ko bete to me mangam. Yo ko so mémoire wana. Tu vas souffrir. Mais moi mutu yo ko so bango. Abimanati. Hein? Abimanati. Papa o ko so bango. Yo ko so bango. Un petit voleur. Yo ke mo ko mo. Tiens. Petit na ko memo na ba la police na muta ba conteneur. Na ko memo na se ma yo au souffrir. Papa na chanza ki na waka. Na bota. Na papa nonga. Na bota. Ka ko bota mona mo yibi lo yo. Boki na garage ka ko tambolo ibi usate ka ko kota ko yiba. Hein? Ko je dis
ouais mais mon bien. Tu quand faut quand ngayo yibi. Maman, nga ese kinga na changer pine. Na check pinga check pin. Yo saka na garage wana. Na ekula nde kusala nanya wana. Uzabilunga ba mi yibite. Maman na ibite nga na sibaise kinga na changer pine na chat pine atibelezi. Nga na check pine atibelezi. Siko na papa ya te mabe mutukana yake. Siko ya yesi kwa kumi babu bionga na changer me na kuna ibi atakutota memoire ngo so pesa nini te mama. Kusogia kina ngana kashonga sikona usunga kingana zala ngala famite mutu pesko akufuta memoire ngo pe ata ukina ngala kasho mutu pa akufuta memoire wana zala etengana zala ngala famite kutu nala ngane na mituka wana kuya na nyafe masamba tika na maza wana na kala kati wana puna zala ngape ata nesika kulala te ngena ibina nga memoire ya papa te buku nyokola ngai pamba buku kangisa na bonya nga fungule kuna na makala ngana ibina nga makamu kutu ya memoire wana te mutu pa wana nga kuna bya na ite tata mwasina nga benga na ngai na ibina nga kutu makanda pozo ngata maumbula bino kasi nazela mina damu sala nevi kokombola usana mutu te usana famille te pourquoi kokende koyiba kasi pona nini walai mama makola soso likola noso walai osa sangaje okomosa sangaje ndia solo makola soso likola noso balaba bongo naibi na ngai te naibi kokombola ndako naibi kosukula naibi kolamba losa mafuta naibi kolamba losa wili naibi kosukula bilamba zonga ta moumbu na yo kasi za moumbu te naibi na ngai me nani wana ok alai naibi na ngai te mama naibi na ngai te ok ça va on va souffrir monsieur allez Telma. Debout! Papa Zéla. Volé. Chérie Zéla. Il faut aller Bamabé à Sali. Il faut Bamabé à Sali. Alors il faut finir rien à nous. D'accord? Allez, Telma. Zéla. Papa. Mwana za orphelin akufe tata na mama soki tokangisi mwana lelo mutu akolanda ye aozala te aoki kosouffrir kuna kaka pamba chérie. Il savait qu'il y a un orphelin. Tu crois Aïbi pourquoi? Voiture où il y a Ibena Aïbi qu'est-ce que nouveau modèle? Hein? Il y a ce monde en voiture avec ça. Toi garde ce monde en voiture là. Mais c'est ceux qui ont convaincre yé, ngai au convaincre. Papa, albia combattre esclave, awa salaka, afutera mbongo, wana malenge malenge salaire. Teresa yo yebi ba maloba mibi bazala ngote. C'est un voleur. En Lucas c'est dur yo na ba parole. Ma bien. Mais c'est grave. Soka yibi na mutuka. Allez oye yo moko yi o memi na ndaku. Place yo moko memi po ya ko yiba. O benga ne mo yibi ngamo yibi. Hein? Pour le bail, il va au bain, petit si son combo, il y a un autre gars, on a laissé. Papa,
Ngai Maman Pichu Tonele, naza pharmacienne en formation, nazo œuvre dans le laboratoire CRMTA, où ils allaient centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Tout est à disposition de bino cosmétiques, tout ça des cosmétiques enrichis au collagène, ils ont traité tampons, ils ont traité rides, ils ont traité poche, ils ont traité imperfection mingi ya peau. Pour ça il a un sérum sous forme de masque, tout ça des crème réparateur, ils ont réparé pour ce qu'on a un problème acné, boutons, ma palata, et puis qu'on sait un sérum naïe où ils ont enrichi dans acide hyaluronique. Tous un adulci gel douche, tous un grand format, un petit format, et ça mis à paille ils ont adouci un pot. Tous un adulci cheveux, ils ont collé sa souki, cheveux abîmés, souki ils ont quatre en pamba, souki ils ont teinte, ils ont bomissango, ils ont retardé repousse ya cheveux blancs, qu'on sait un huile, un bain d'huile. Tous un crème pommade, tous un savon où ils ont accompagné gamme ya cosmétique nyonso. Tous un médicaments dans le laboratoire CRMTA, tous un pommade Diazolex, où ils ont pommade antidouleur. Ils ont traité toute forme de douleur, même la douleur rhumatismale, ma colorovimba, ils ont traité en mot. Tous un crème Borex où ils ont uniquement pour notre papa. Ils ont rallongé le système de papa et puis ils ont agrandi en mot. Tous un diazostimule où ils ont produit ils ont traité différentes formes d'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, faiblesse sexuelle en général et pas ils ont traité frigidité. Ils ont sous forme comprimé. Tous un zinginalis auto-présenté sous deux formes, comprimé à sucer, non suppositoire. Où ils ont traité différentes formes d'hémorroïdes internes et externes. Tout la méamycine, où ils ont traité la levure, tout ce qui est amibe, tout ce qui est maladie, kyste, il y a amibe, ils ont traité en eau sous forme de comprimé dans le sirop. Tout la crème méamycine, où ils ont traité tout ce qui est maladie à peau, genre des maladies à PC, mycose, et c'est là qu'il y a mibali, surtout, ils ont là sapatou. Maladie loto méamycine crème azo traité en eau. Tout ça allium est azo traité toute forme il y a hypertension azo normaliser tension na yo ce qui tension est mataga akiti si a normaliser ce qui kitaka mati si a normaliser et ça à partir à aille. Tout ça la menga oyo eza produit moko anti-anémique bato bazaka ba connaissera problème et anémie quelle que soit l'origine nango menga azo remonter bango eza tonifiant pe ezo pesa makasi énergie na nzoto wana eza gamme ya ba produits CRMTA laboratoire où eza ko travailler essentiellement na ba phytomédicaments na ba plantes médicinales donc nyonso tozo produit au bomoni liboso na bino esami à partir ya ba nzete ya mboka na biso Congo à part ba kisi oyo na siko tangela bino tozana maladie musu auto traitera pe auto sala to benga ba préparation personnalisée ndeti na ka ba myome par exemple to grossir une préparation mon corps pour et permettre de réduire dimension à myome pour et faciliter ko bota tozana kisi o epesa pe bato bazoni ko bota voilà to traitera en couple et ba contact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322 plus 243 81 83 13 322 plus 243 89 89 33 855 et na libanda tozana plus 1 514 329 12 56 plus 1 438 765 64 73 voilà ça ba numéro à contact na biso ba ndeko ba kobenga libanda na ka ba maladie songolo pakala maladie oya ba tene tondante oyo esalaka ke moto abima ba mafina na mutu to traitaka ngo pe donc ko contacter biso opposer problème na yo to ba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne.
une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex-24 novembre. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Je l'aime beaucoup. Nalingi ya mbuto cham poto bina penza. Ah, soko bina nanga BTS maboko. Yamboto bina, j'aimerais appeler un frère. Toyemba peka nzembu moko toyemba na ye na album Oeleki. Le frère Kelly Nazem, pendant qu'il monte. Ce frère, c'est un bon frère. Je l'aime beaucoup. Ce frère a outi musika. Je me souviens, jour nzamba ebisina, il faut lobana mutumo ke nzamba lingaka ye. Et nzamba no lobana nani. Ça faisait 1 mois que Dieu me parlait. Il faut lobana mutumo ke nzamba lingaka ye. Et ce frère azaï mission mukili. Nakuta na comme par hasard. Basuki batressa. Teinture na mutu. Je lui ai dit, mon frère, Jésus t'aime. Et aujourd'hui, ce frère a un groupe. Ngaku tu n'as même pas musicien na maternité. Ce frère a aussi un musicien au Brésil, à Zongi Nabango, un grand serviteur de Dieu. Yango ko néglige à langage en Zambete. Si follow bana mutumo ke nzamba linge pa bongo la mutema fele parce que ebelo oni tozo créer na vie na ye. Et ces chansons eza parmi banzembo to yemba na etanga bongo la mutema sika na 2005 na ye. Na motema nanga mobimba na kota lela yo atako minyoko pe pasi na yebise yo atako mokili pepe na kobanga te boyonde zambe nanga Sim.
nakokoka te. Yoka. Ata pasi, ata kolela, ata bitumba, ata banzala eloko moko te kokabolanga na bolingo ya Nzambe. Namoni mosu sutena ko dalela Ona pasi pasi minyo kuna bomo inanga Ongai Nako dalela seyo Na ye na mikumba na nga nyonso Merci mon frère. Il y a beaucoup de gens qui ont remercié quand même Batu. Voilà. Sans Jésus, je suis rien. Aussi quand Zambé, on a le Mbisi Libanda et Balé. Les gens ont échoué dans la relation à Bango parce que Bachaki est sur la cima. Babandika en relation sans Jésus. Les gens ont faire échouer, c'est parce que Jésus a été dans la cima. Tout bandi a peut être petit ça Jésus. Apprendre à devenir son petit ça sur le bosso. Tchaï sur le bosso, on m'a ramené ça liné. Tchaï sur le bosso, on m'a ramené ça liné. La coco gâté. Yes, ça vient. Ah, mololo, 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 mololo. Ozamalili, ozamalili, ozamalili. Ah. Yaya telema. Kota. Makambo nanga ye. Kota. Yaya telema. Kota. Makambo nanga ye. Kota. Bongo libanda na yo. Na koko kate. Libanda na yo. Na ko vivre te. Libanda na yo. Na ko salate. Libanda na yo. Na ko bika te. Mokonzi umela. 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 Umela Elohim. Umela. Umela. Oh yes, oh yo. Yaya kota likambango yaya kote langayo. Nasolo baboy. Nasolo baboy. Dose. Ah. Dose. Nakoko kate we kozala musika na yo. Yemba na ngai nakoko kate. Nakoko kate we kozala musika na yo. Yaya kota likambango yaya kote langayo. Yoka. Eza makambo mususu koki parango te parce que na désert
mobeko ezalaka moko so nyoka suyo otali ekulusu. Mais tant que tu persistes à côté de problème na yo, tu mourras. Tu mourras. Loba amen. Yoka. Ba onyoso baswama kina nyoka batala kipota na bangote. Mobeko ezalaki se moko ya kotala nyoka motako lolenge moko na likambo na ngai natala likambo na ngateo natali sekuna golokota epai lobi kwekouta Yesu sois bien. Loba amen. Tango masange sila bango basoso la motu ya na yo. Babanda ki feti na bango. Bachaki yo bebeni. Tango kota likambo ango. Masanga kitoko ye uti wapi. Ezalaki maloba na bango. Basoso la motu ya na yo. Yesu Alléluia. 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 Yes, ça va bien. Yoka. Alléluia. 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 Yaya telema. Kota. Makambo nanga ye. Kota. Yaya telema. Kota. Makambo nanga ye. Kota. Koko libanda na yo. Na koko kate. Libanda na yo. Na kovivre te. Libanda na yo. Na kozala te. Libanda na yo. Na kobika te. Okoti umela. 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 Umela Elohim. Umela. Umela. Yoka. Yoka. Yesu aza bien. Est-ce que nakoyoka mololo bien? Merci. Natangi na makomi na yo ya yolo bananga bonye. Soki nga na zotonga te, motongi ya zotonga na pamba. Naboyi kotonga nga moko yaya natonga na yo. Yaya sala liboso ngana ya moto asuka Yesu Yoka. Ambassade ya France na kata Congo eza France. Ambassade ya France na Congo eza France. Mutu azobika na Congo soka za français elongoli eki français na yete. Lokola yoza citoyen ya Lola, oko vivre na ba condition ya Lola. Mutu abangisa ote. Tala 40 ans na esobe elambe bebate bazanga maite. C'est Dieu là émerveillé. Il va pourvoir pour toi. Dans la situation économique en Mboka et qu'on influence rien dans la vie na yo. Parce que tu as Dieu. La Bible dit même si la terre est bouleversée, nous ne sommes sans crainte. Ata dollar et matinga na obangate parce que nazana Yesu. Parantona kate sobi bazangaki elokote. Elamba na bangwe bebate bazangaki maki. Yoka. Yaya mokili crise économique. Bato nyonso bazolela na dépendre na mokili te. Na dépendre kuna na lola Yesu Yesu aza bien.
umela betela Yesu maboko mokonzi umela. Merci maman Yvette, merci. Je salue ma maman qui est dans la salle, maman Sylvie, je la salue. Dieu est merveilleux.